Shalom, shalom, mes bien-aimés dans le Seigneur, partout au Bozo Landangaï, Nzamba Pambolayo. Je suis la servante de Dieu, la sœur Promédie Kanda. Soyez le bienvenu dans notre chaîne affranchie par Christ. Mes bien-aimés, nous sommes dans la présence de Dieu. Place aux alliés, vraiment, tozo Pambola Nzambe pour un journal lelo. Pe tozo tika programme lelo na maboko na Nzambe. Tobondeli au nom de Jésus. Merci Seigneur Jésus. Yahweh, merci pour la journée. Alléluia. Merci Nanemo Salibiso grâce qu'on pousse en la présence na yo papa. Yahweh te recommandé journal lelo na maboko na yo Nzambe. Tambu sabiso bandelikino suka ya programme onanguya na yo. Yahweh nyonso ya distraction et envoûtement. Te repousser en mosika et c'est là au nom puissant de Jésus-Christ. Na moment au Seigneur Jésus-Christ. Tike te nguya na yo de régner et se manifester kati na biso. Molimo na Nzambe aka o disposer corps, âme, esprit na biso na présence na Nzambe. En fait que tozwa o Nzamba bongise biso na mokola lelo nde to bondeli au nom de Jésus-Christ. Amen. Oui, mais bien aimé Nzamba pambola yo se disposer kolandanga na moment oyo toza toujours na kati ya programme na biso. Il y a 16 mois de prière pour ne plus voir ces genres de personnes. Et mais bien aimé lelo tozo kota na deuxième étape. Il y a programme na biso tozo kote na deuxième partie, il y a programme o toza na yango. Bien aimé na kati ya deuxième étape oyo na partie o tobandi eza moment o Nzambe azo se manifester puissamment na kati ya ba vie na biso. Eza moment o Nzambe azo accorder libota na ngai na yo délivrance. Eza moment o me bien aimé Nzambe azo exercer puissance na ye pona ko libérer ngai na yo, ko libérer mabota na biso na maboko ya bato mabe o munguna telemisaki pona ko détruire biso et Nzambe azo mettre fin na règne na bango au nom de Jésus-Christ. Yango nazo senga na yo yozolanda ngai pour la première fois na sengi na yo o s'abonner na chaîne na biso affranchi par Christ pour la gloire de notre Seigneur Jésus-Christ aux en ba notification et ba programme nyo surtout ndenge Nzamba zo tambisa biso na présence na ye. Partager pe vidéo oyo pour bande comme ça ko rejoindre biso na kati ya programme oyo toza na yango ndenge tozo poussa na présence ya Nzambe po te Nzambe akangola ba vie na biso pe mabota na biso. Amen. Yango yo bandaki nanga ensemble na programme oyo mes bien-aimés Nzamba pesa yo toujours makasi ya ko continuer ko poussa na présence ya Nzambe. Nzamba pesa yo toujours ba possibilité nyo surtout oyo ko permettre yo o poussa na présence ya Nzambe à travers programme oyo toza na yango. Il y a 16 mois de prière pour ne plus voir ces genres de personnes. Vraiment bandeko nyo surtout o baza ko soutenir nga pour l'avancement ya musala na Nzambe partout au bozali. Nzamba mona bino, Nzamba pambola bino, pe Nzamba pesa toujours mayele pe makasi ya kosunga musala na Nzambe, pe Nzambe akozanga te ko pambola ba vie na bino. Mais bien aimé dans le Seigneur, yo ozo landangai eza hasard te. Nzamba permettre yo landangai parce que yo za Moïse ya libota na yo. Nzamba poni yo pour libérer libota na yo. Tozo bondela kaka pona ba famille na biso te, mais bien aimé, même ba mboka o partout ozali. Ezaloza na Afrique, na Europe, na Amérique, na Asie, na Océanie, partout dans le monde. Yozo la nangai, Nzamba poni yo, pe Nzamba pesi yo mission, Nzamba pesi yo mandat, Nzamba pesi yo ordre. À travers ma prière nangai na yo, nde Nzambe akokango la monde entier. Binime totanga ki liloba na Nzambe na livre ya Exode chapitre 3. Tobandaki na 10e verset. Si na 12e verset totanga ki yango na programme eleki mais bien aimé tangu Nzamba bengi Moïse officiellement Nzamba a confié mission pour akende ko libérer peuple Israël et sika o bazaki na captivité na mboka Égypte. Nzamba pesi Moïse mission wana alobi siko nga Nzambe na tindi yo telema kende ko libérer peuple na ngai na maboko ya Égyptien. Bien aimé tangu Moïse ayoki makambo Nzamba alobi na ye Moïse bandi kotalisa Nzambe ba faiblesse na ye. Ayebisi Nzambe naza na capacité te, naza nani, makasi nini naza nango, pouvoir nini naza nango, o nga na kokende ko libérer peuple Israël na maboko ya Égyptien. Ba Égyptien bazalaki mboka mobimba, bazalaki na force, bazalaki na armée. Et Moïse azalaki kaka ye moko aza na armée te. Ayebisi Nzambe mission ozo pesa nga na kobanda wapi na kosuka wapi. Bien Nzambe apesi nga na yo mission ayebi yo ayebi nga. Ayebi ba faiblesse na biso, ayebi ba défaut na biso. C'est pourquoi mes bien-aimés, Nzamba répondre à Moïse, abi je serai avec toi. Nzamba ayebi ke ba faiblesse oyo za na yango.
yo moko na mission oyo apesi yo okokoka te. Nzambe ayebi ba façon oyo ozalelaka, oza na makasi te, oza na mayele te, oza na pouvoir te, oza na eloko moko te. Nzambe ayebi yo lolenge ozali. Mais ntango Nzambe apesi yo mission mes bien-aimés, yeba ke Nzambe wana aza na yo. Aza na yo elongo mes bien-aimés, mpe Nzambe wana azotambola na yo. Nzambe ko assurer Moïse. Aye koyebisa Moïse ke yeba ke na mission oyo nga napesi yo, zala sire ke oza yo moko te. Nzambe alingi aloba na Moïse ke ntango yo ozokende na mission oyo, nalingi okonte sur ngai Nzambe. Zala na assurance, zala na foi, zala na confiance. Yeba ke ndenge ozotambola, oza yo moko te, oza na Nzambe. Makambo nyonso kokutana na vie na yo, oyo kokutana nango liboso na kati ya mission oyo oza nango, zala sire, zala na confiance ke oza yo moko te. Ngai Nzambe naza na yo, na kosoutenir yo, na kosunga yo, na kotambola na yo, na kosunga yo po te mission wana ekoma na suka. Mais bien ntango Nzambe apesi Moïse mission oyo, atindaki Moïse te po Moïse akende koéchouer. Ntango Nzambe azotinda Moïse, ayebisaki ye bien avant, abi natindi yo po okende kolibere peuple Israël. Donc ntango Nzambe azotinda Moïse mission, azoyebisa mbala moko Moïse ke mission oyo natindi yo tala ndenge ekosuka. Nzambe ayebisaki ete natindi yo po okende komeka. Mais Nzambe ayebisaki natindi yo po okende kolibere. Donc c'est que ntango Nzambe azotinda ye, Nzambe bandaki ko assurer ke mission oyo nazotinda yo eza na suka na yango. Mission oyo nazotinda yo réussite nango ezali. Donc yo kende kaka, yo banda kaka, malgré olakisi nga ba faiblesse na yo, olakisi nga ke oza makasi te, oza na capacité te, mais ngai Nzambe naza na yo, na kotambola na yo. Mais bien aimé, la mission oyo toza na yango, toza na Nzambe elongo. Et Nzambe oyo alobeli nga na yo na moment oyo, mais bien aimé, Nzambe wana akozaka te. Voilà pourquoi na moment oyo, mais bien aimé, ngai na yo toye ko se présenter na présence ya Nzambe po toyebisa ye Nzambe yo lobi na biso ke oza na biso elongo. Tolingi sikoyo tokota na kati ya deuxième partie ya programme oyo toza na yango. Tolingi sikoyo tokota na kati ya deuxième étape ya programme oyo toza na yango. Nzambe tolingi sikoyo yo zala na biso parce que tango oyo lobaka okokisaka bilaka na yo. Bien aimé, place ozali na moment oyo nalingo se disposer. Nalingi o se disposer na présence Nzambe parce que tozo bondela. Deuxième étape ya mission na biso o toza na yango mais bien aimé, eza moment o Nzambe il faut à se manifester puissamment parce que eza moment o ba délivrance ko banda ko sala ma chaque jour. À chaque fois toko banda ko se présenter na présence Nzambe ba délivrance ko banda ko salema. Yango ndenge tozo kota na deuxième partie o tozo banda ko inviter Nzambe. Nzambo alobaki na biso na liloba na ye o alobi na biso que je serai avec vous. Nzambe wana sikoyo akota na biso elongo na kati ya deuxième étape oyo. Place ozali mais bien aimé banda ko bondela. Banda liboso kopesa Nzambe merci. Nzambe a permettre yo se présenter na moment o na présence na ye banda ko pambola kombo na Nzambe to bondeli au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Oh merci Seigneur Jésus. Yahweh merci pour la journée alelo. Merci pour na programme o Nzambe oyo pesi biso mokolo alelo. Oye ko confirmer liloba na yo na kati ya ba vie na biso. Oye ko confirmer oyo lobaki kati na biso olingi yo banda ko accomplir yango. Yango to pamboli au Seigneur Jésus pour na moment favorable. To pamboli au Seigneur Jésus pour na grâce au tozu liboso na yo. To pamboli au Nzambe na mawa na yo. O permettre biso to poussa na présence na yo. O longoli biso bisika to zalaki musika. O pesi biso makasi ya ko poussa na présence na yo. Poto yo kaliloba na yo. Oye ko confirmer biso présence na yo na kati ya ba vie na biso. Yango to pamboli au Nzambe na bomoy. Merci parce que le maître des temps et des circonstances. Yahweh yondo yebaki moment ya lelo, pe yondo bongisaki programme ya lelo, tozani lelo kwa kopesa yo te, toye koloba bobele merci epai na yo au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Mais bien aimé, na moment oyo banda kobela siko présence ya Nzambe na kati ya bomoi na yo. Alobaki akozala na biso yebisa Nzambe olobaki okozala na biso lelo sikoyo kokisa yango nalingi na mona présence na yo na kati ya bomoi na nga po assurer nga que mission oyo yo zana nga elongo banda kobondela au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Ayebisaki Moïse abi je serai avec toi yango ndeza
signe oyo ezolakisaka nga mutu natindi yo. Nzambe tolingi tomona réellement yo mutu otindi biso na kati ya mission oyo toza na yango. Banda kobondela Nzambe, yebisa Nzambe naza na besoin ya présence na yo o accompagne nga na mission oyo opesi nga, na bondela mpona libota na nga. Nalingi namona réellement yo ozo accompagne nga na mission oyo opesi nga, na bondela mpona mboka oyo nazali, na bondela mpona bomoi na nga. Banda koinvoquer la présence de Dieu. Oh Yahweh, toza na posa na yo na kati ya bavi na biso. Éternel des armées, Jésus-Christ de Nazareth, nous voulons ta présence dans nos vies. Toza na besoin de présence na yo Seigneur Jésus. Nanu abelela yo bongo yo yanola te, nanu aluka yo bongo mimonisa te. Seigneur, toye koluka yo na moment o Nzambe na bomoi, toye koluka yo, toza na posa présence na yo na kati ya bavi na biso. Mais bien aimé, banda ko bela présence en Nzambe, bela la présence ya Nzambe, et bando kota na corps na âme l'esprit na yo. On a moment ozo bonde la mais bien aimé, ma bonde li na yo, ezo kome pai na Nzambe. Nzamba zo yo kali bonde li na yo, ndengo zo yebisa ye ke ozana posa na ye, ndengo zo yebisa ye ke akita na kati ya bomoi na yo. Oh la présence de Dieu maintenant, ezo banda ko kota na kati ya vie na yo. Oh la présence de Dieu maintenant, ezo banda ko kota na corps na âme l'esprit na yo. Ndengo za ko inviter Nzambe, Nzamba azo yo kalibondeli na yo. Ndengo za ko inviter Nzambe na motema na yo mobimba, azo yo kalibondeli na yo, pe présence na Nzambe ezo banda ko kota na bomoi na yo. Mais bien aimé, ça la concentrer na présence en Nzambe, banda ko invoquer ye. Alobi invoque moi et je te répondrai. Tozo invoquer présence en Nzambe na kati ba vie na biso, yebisa Nzambe présence na yo e ya ko vanda kati na nga, présence na yo e ya ko tondisa nga, présence na yo eya kotambwisa nga, présence na yo eya koaccompagne nga na kati ya mission oyo naza na yango, na kati ya mission oyo opesi nga. Nalingi natambola ngai moko te, nalingi yo oyo accomplir promesse na yo na kati ya bomoi na nga. Nalingi liloba na yo na moment oyo ebanda kolata nzoto ekokisama na bomoi na nga. Réellement natambola na yo na kati ya programme oyo, réellement natambola na yo na kati ya mission oyo opesi nga. Binime banda kobela présence ya Nzambe na kati ya bomoi na yo, banda kosenga na Nzambe azala présent na kati ya vie na yo. Nzambe azala présent na kati ya ndako na yo, Nzambe azala présent na kati ya bomoi na yo, na bapense na yo. Nzambe azala présent, banda kobelela Nzambe wana, belela ye azoyoka libondeli na yo, belela ye azomona posa motema na yo, belela ye me bien aimé, ndenge ozoluka ye azoyoka yo, azomona motema na yo ndeza na posa na ye. Pe Nzambe wana azokota na kati ya bomoi na yo, Nzambe wana azovanda kati na yo, Nzambe wana azo accompagner yo, Nzambe wana aza na yo longo na mission oyo. Kobanda lelo tozana Nzambe longo na kati ya programme tozana yango ya 16 mois de prière pour ne plus voir ce genre de personnes. Toza biso mon côté tozana Nzambe longo parce que Nzambe wana akokisaka bilaka na ye au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Alléluia Jésus. Merci Seigneur pour ta présence au milieu de nous. Merci Seigneur pour ta présence dans nos vies. Merci Seigneur pour ta présence dans cette programme. Merci l'homme de Galilée. Oh, tu es descendu maintenant. Tu es descendu maintenant. Tu es descendu maintenant. Maintenant, nous allons marcher avec toi. Nous allons marcher maintenant dans ta présence. Merci Éternel des armées. Merci parce que Kakalibonde Inabiso, au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Oui, mes bien-aimés, Jésus-Christ de Nazareth, oh ngai na yo tobeleli na moment oyo, il est le roi des rois. Mais là où il vit, il règne parce qu'il est roi. Bisika Nzambe azalaka, lokola za mokonzi, lokola za roi, esengeli a régner. Lokola ngana yo me bien aimé, tobeleli na kati ba vie na biso, présence na ye, ezo banda siko ko régner na kati ba vie na biso. Banda kobela reine ya Nzambe. Loba Yesu Masia, lolengo koti na vie nanga, lolengo zo tambola na bomoi nanga, na sengi siko règne na yo, e banda ko se manifester na kati ya bomoi nanga, na sengi nguya na yo, e banda ko régner na kati ya bomoi nanga, banda ko bondela au nom de Jésus. Yebisa Nzambe, abanda ko régner na kati ya bomoi na yo, atalisaki aza le roi de ta vie, atalisaki aza le roi des rois, atalisaki aza au-dessus de tout. Nguya na Nzambe banda ko régner, on accord na âme d'esprit na yo, na kati ya ba pensée na yo, nguya
na nzambe banda ko régner, présence ya nzambe banda ko régner. Yebisa nzambe akitisa règne na ye na kati ya ndako place ozali. Yebisa nzambe akitisa règne na ye na kati ya vie na yo. Ô éternel des armées, Jésus-Christ de Nazareth, le tout-puissant, l'homme de Galilée, tosengi règne na yo na moment oyo e banda ko se manifester na kati ya ba vie na biso ko banda lelo Yesu Masia. Yo nde banda ko régner, yo nde banda ko konza, yo nde banda ko konza na kati ya ba vie na biso. Tobeleli règne na yo Jésus, tobeleli règne na yo Jésus, tobeleli règne na yo Jésus. Yawe na makasi na biso tokoki te, toza na besoin na yo nzambe na lola. Tika ete nguya na yo e banda ko dominer kati na biso, e banda ko régner kati na biso, e banda ko régner na ba pensée na biso, e banda ko régner na ba vie na biso. Yawe présence na yo e banda ko dominer na vie ya moko na moko o azolanda nga na moment oyo. Yawe présence na yo e banda ko régner na ndako ya moko na moko o aza ko landa nga na moment oyo. Yawe présence na yo e banda ko régner Yesu Masia zala mokonzi na kati ya programme toza na yango na 16 mois de prière. Yesu Masia yonde régner, yonde régner, yonde régner na kati ya ba vie na biso, yonde régner zala au-dessus de tout, zala likolo na nyonso, zala mokonzi likolo na nyonso na ba pensée na biso, na maloba na biso, na nyonso tokosala. Yesu Masia yonde régner na programme mobimba o toza na yango ya 16 mois de prière kino tokosukisa bobele yo régner. Nguya moko te ko régner, puissance moko te ko régner, eloko moko te ko dominer. Bobele présence na yo Seigneur Jésus. Yango de banda ko s'imposer na kati ya ba vie na biso, yango de banda ko s'imposer na ba pensée na biso, na corps na âme l'esprit ya moko na moko, na ba sentiment na biso. Yahweh, tobeli nguya na yo, tobeli présence na yo, et banda ko régner. Tu es le roi des rois, viens régner dans nos vies. Tu es le roi des rois, viens régner dans nos pensées, dans nos cœurs, Seigneur Jésus. Tobeli règne na yo na moment où, et banda ko combler ma vie na biso, et banda ko dominer partout au kozala. Nguya na yo, Seigneur Jésus, et banda ko dominer kati na biso, au-dessus ya ba faiblesse na biso. Nguya na yo, banda ko régner, au-dessus ya ba incapacité na biso. Nguya na yo, et banda ko dominer kati na biso, et banda ko régner kati na biso, au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Yawe là où ta présence est, Seigneur Jésus, nguya na yo se manifestaka. Yango to tomboli kombo na yo, ozan zambo kaka libondeli, yaba o nyonso ba pousa na kana présence na yo, au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Alléluia au nom de Jésus. Oui, mes bien-aimés, c'est à travers nos prières nde nzambe akoexercer puissance na ye mpo na kolibere mabota na biso. Eza na nzela ya bapriere na biso nde nguya na nzambe ekose manifeste. Banda siko koyebisa nzambe ntango nzambe apesi yo mission oyo bien-aimé, nzambe ayebi esika oyo libota na yo ekangami na armée ya baegyptien baza na force. Esika o libota na yo ekangami na maboko ya Pharaon wana aza pe na makasi, aza pe na force. Esengeli yo ozala na force koleka bato bakanga libota na yo. Esengeli yo ozala na force koleka force o Pharaon libota na yo aza ko utiliser mpona ko condamner libota mobimba. Yango na mama oyo yebisa siko nzambe alatisa yo na nguya na ye. Nguya na nzambe ekita kati na bomoi na yo. Nguya na nzambe e banda ko se manifester na kati ya bomoi na yo, banda ko bondela au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Yebisa nzambe abanda ko tondisa yo na nguya. O na mama o me bien-aimé, nguya na nzambe ezokota na kati ya bomoi na yo. Oza lisusu ndenge oza wana te parce que nzambe azokitisa nguya na ye na kati ya bomoi na yo. Oza lisusu ndenge oza wana te parce que nzambe azotondisa yo na nguya na ye. Oza lisusu ndenge oza wana te parce que nzambe azolatisa yo na nguya. Nguya na nzambe ezokota kati na bomoi na yo. Nguya na nzambe ezo manifester na kati ya bomoi na yo. Nzambe azotondisa yo na nguya, nzambe azolatisa yo na nguya, nzambe azopesa yo nguya. Oh l'esprit de Dieu ezopesa yo nguya, ezopesa yo force, ezopesa yo supériorité, ezopesa yo domination po te okende kosala musala na nzambe. O nzambe azolatisa yo na nguya. Yo moto ozolanda ngai, sois rempli de la puissance de Dieu. Yo moto ozolanda ngai, sois rempli na puissance ya nzambe, zala revêtu na puissance ya nzambe. Nguya na nzambe tonda
na kati ya bomoi na yo. Nguya na nzambe banda kolata bomoi na yo. Au moment où je parle, que la puissance de Dieu et banda ko revêtir yo, et banda ko tondisa yo. Sois rempli de la puissance de Dieu. Sois rempli de la puissance de Dieu. Sois rempli de la puissance de Dieu. Que la puissance de Dieu et banda ko tonda kati na bomoi na yo. Nguya na nzambe banda ko lata vi na yo. Nguya na nzambe banda ko se manifester na kati ya bomoi na yo. Nguya na nzambe e banda ko talisa na kati ya bomoi na yo. Au nom puissant de Jésus-Christ. Nguya na nzambe ezokota na kati ya bomoi na yo. Au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Au nom de Jésus. Oui, mes bien-aimés, lokola nzambe azala biso elongo. Nzambe azala liboso na mission oyo biso tozala na sima po tolanda oyo azosala, po tolanda lolenge azotambwisa biso, po tolanda badirective oyo akomemela biso na moment oyo banda siko kotombola nzambe loba Yesu Masiya yo lobi oza na ngai elongo na kati ya mission oyo pesinga ozotambola nanga siko nazotombola présence na yo po ete na kati ya mission oyo ngana resure ngana longa lokola yo za nzambe eshuwaka te oza nzambe ya réussite yo nde ezala le devant parce que réussite na yo e influencer bomoi na nga victoire na yo e influencer bomoi na nga po ete mission oyo pesinga na lingi na longa tobondeli au nom de Jésus banda ko élever Jésus-Christ na mission oyo nzambe apesi yo banda kotombola kombo na Yesu na programme oyo nzambe apesi biso totomboli kombo na Yesu Yesu Masiya nde abanda kotalisa misala na ye Yesu Masiya nde abanda ko opérer kati na biso Yesu Masiya nde abanda ko délivrer Yesu Masiya nde abanda ko se manifester bato nyonso ba comprendre que Jésus-Christ de Nazareth aza longo na biso bato nyonso ba comprendre que Jésus-Christ de Nazareth azotambola na biso Yesu Masiya banda ko pesa biso victoire na mission oyo toza na yango toko échouer te parce que tozotambola na moto a échouaka te tozotambola na moto alongaka tozotambola na moto alongaka moto a ressusaka Yesu Masiya abanda kotambola na biso totomboli présence na ye liboso na biso ya tambusa biso yenda pesa biso réussite apesa biso victoire tolonga na mission oyo toza na yango tolonga na mission oyo nzambe apesi biso banda kotombola kombo na Yesu Masiya yenda azwa le devant na kati ya mission oyo yenda azala le devant na kati ya programme oyo toza na yango po ete mabote na biso ezala délivré au nom de Jésus po ete bavi na biso ezala libéré au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Oh merci Seigneur pour ta présence dans nos vies. Merci Jésus-Christ oyokaka libondeli yawe ya bato nyonso bapusanaka na présence na yo wana yo oyoki libondeli na biso na moment oh Seigneur Jésus toza na eloko tokopesa yo te toyekaka kotombola kombo na yo kumama netolama na yo sanjolama na yo oza ko mériter gloire louange paix honneur ko ute pa na biso bana na yo na moment au Seigneur Jésus-Christ merci na ndenge ozalaki na biso na présence na yo merci pour la présence na yo na ba vie na biso merci pour la puissance na yo merci pour la règne na yo ezo dominer na kati ya ba vie na biso merci Seigneur Jésus-Christ otalise longa na yo na ba vie na biso to pamboli kombo na yo za nzombe malamu. Merci Seigneur Jésus-Christ. Gloire et louange à toi Seigneur Jésus-Christ. Amen. Mes bien-aimés, yo ozalaki na nga na moment oyo na présence ya Nzambe yeba ke vie na yo eza changé parce que opusani na présence ya Nzambe ndenge yo opusa na présence ya Nzambe komimona lisusu ndenge oza te kotala lisusu ba faiblesse na yo te mais mona Nzambe aza ensemble na yo Nzambe azotambola na yo Nzambe azo accompagner yo na kati ya programme oyo toza na yango à chaque fois oyo okobondela à chaque fois oyo okofukama okobondela mpona libota na yo ezala mpona vie na yo ezala mpona mboka na yo yeba ke nguya na Nzambe kati na yo et que se manifester et tu verras la gloire de Dieu dans ta vie. Amen. Nzamba pambola yo mes bien-aimés partout où vous allez restez branchés. Restez connectés na ba programme na biso nyonso tout et nzamba pambola yo mes bien-aimés partagez pe vidéo pour la gloire de notre Seigneur Jésus-Christ to kutani à la prochaine to koti déjà na deuxième étape ya programme na biso o toza na yango mes bien-aimés kozanga te sika kimia na nzambe za na yo partout ozali je vous aime beaucoup to kutani à la prochaine merci.